Matondo, bana Congo, babena Congo, pe bane Congo, bino nyonso, bisika bozali, babundeli ya mboka, bakombatante nyonso, bakesa na bamakesa nyonso, bisika bino bozali, na pesi bino, matondo, losako, mbote, pe yenge, na bino banso, bisika bozali, kola na ngai, nangonga oyo penza ya solo ezali mokolo ya sambo sanza ya misato mibutu mibale na zomi na mwambeto le 7 mars 2018 oyo ezali koloba na bino ezali mama na bino wandiwa mamwa mushindu mukwabu matondo mingi ya solo penza tozali kokende lelo na rakaraka ya liboso penza na kopesa pasi na biso makasi na baebaso bautaki kotika biso pona liberation ya Congo na mabota na bango nyonso na pesi bapasi na ngai mama na bino wandiwa na ekipi mobimba ya biso na bakombatante nyonso topesi tokaboli mawa lokola bozali komona bisika nyonso tozali kolela na mabota nyonso oyo bautaki kokufela na mokola tukumi bale na misato to bautaki koboma bana wana na makasi libota ya Rosi tokaboli mawa na bino libota ya Eric Mbokolo tokaboli mawa na libota mobimba kuna okati ya mbandaka bandeko boye baete lobinde Eric Mbokolo bautaki kotika na lilita mokolo ya lobi le 6 mars libota na ye na kati ya mbandaka tozali kobelela bango soki bayoki biso bato oyo bakozwa message batindela bango na mboka baluka contact na biso to baluka contact na bapatriote nyonso oyo bazali na kati ya diaspora potokota na contact na bango Eric Mbokolo akufaki ndenge nini po mingi bazali koyeba te yazalaki kozonga na ye baebaso bayebi mbandaka oyebi aveni peko epai wapi major azalaki na mosala te audai kotire Eric Mbokolo azalaki na moninga na ye ya solo penza ye azokisaki bomoi na ye epai ya bakulu kasi moninga abikaki Major azalaki pena mosala te. Major wana soki totali bie tongo la bango malamu okoko zanga te azali Rwandais. Po general azaki na mandaka tango biso to azaki Congolais tozo yebisa sima na eza ba Rwandais akomisaki biso binemi na ye ote buzolo ba n'importe quoi mais ayebaki moko ete o azali sima na ye azali Rwandais. Toleli mingi Eric Mbokolo toleli mingi Rosi ndenge Karine Lutezo bomiye ya solo mama yo umela libota na yo mobimba ba umela na oyo sali obomi mwana na kati kisasa asali eloko te abomi mutute ba marche na bango nyonso ezalaki pacifique na kati mabele bakoko na bango mais yo lingo milakisake yo nde danse ya mwasi atoke Portugal ndongo kende ato kende Turquie tokozwa yo petite tokozwa yo wali bakasa boko zwa poko lia mananega kitoko petit yebaka ngo mais yo zelanga sikopo tozala match mibale yo za kote kuna biso toza koto tokozwa yo tous les combattants tozala biloko na bino nyonso ba photo baka nyonso tozali nango na mabota na bino toyebi epai nyoko tia lokolo tokozwa yo matondo mingi yango wana bandeko na ngai ezali pasi mingi na sango ya kufaki na ilebo ndenge toyokaki bayeko zwena ndako bakeko bomaye sango ya kufaki na bandundu bayeko bomaye tobosana te tozaka na ba mémoire mikete tozali kokende ezali pasi pona bana Congo bayeba kufaki na Kisangani sa compter oyo batindi ba image te mais tozoka na bandeko bayeba kufaki na Goma bayeba kufaki na Bukavu bayeba kufaki na Kasai oyo misusu bakufi na Equateur bisika tozala basango te baoyo bakufi na Bakongo mususu tozala basango te kasi ezali pasi mingi ya mabele ya bakoko tokolonga soki lelo te lobi soki lobi te lobi okuna tokolonga bandeko na ngai lelo penza ezali masolo mingi penza te eli solo kaka ya moto moko nde ye wana nga na ye kolobela
Omoni Congo tozali ko bunda koyeba yango ete tozali na banani pe azali nani na kati ya diaspora bakombatante nyonso bayebani nani azali nani ezali pasi babundeli oyo tango mbele ebetaki boyo balamukaki na minuit so tolobi ngbanda alamusi yo alamusi yo kuna abeleli biso alobi bana mboka eza kokende papa ngbanda alamusi biso bato batelemi bakokaki kotelema batelemi bo bakokaki te balamuki na ntongo bandi kolongola poti na miso bamosusu bayebelaki na yo makambo kala mais etuki epesi impact papa ngbanda alamusi biso tobundi na makambo oyo ti toyokomake te ete pour connaître ton ennemi, il faut l'approcher. Ne mwanda semi asali na parlement. Azali ko bunda, il était azalaki yemoko. Azaki yemoko azali ko zoa ko zoa. Bani obino ka sa guerre azali ka kanambe ya fandi. E makambo ebele na kati. Soso na banda to bandi ko bunda. Eloko nini eza na kati. Nani akundi biso? Po moto akundi biso, il faut to luka to eba libulu wana, eloko nini atie na kati ya libulu wana. Toza kobenga ba multinationaux. Bazali batukaka lokola biso. Basi lokola biso, mibai lokola biso, so basangani basali force. Lelo to sali défilé. Basango ne mwanda se metema na kati ya Congo. Esali lelo mbula mobimba lobi, i politique nambe se roi doit partir. Ti a bouche, donc pousser bouton na suka. Bazo côté les melaye mbula 3 semaines na kati ya Congo. 3 semaines na kati ya Congo bandeko na ngai. Tola na malamu. 3 semaines na kati ya Congo. Na kati ya Congo batelemi lokola guerre, ba communauté impitoyable, communauté internationale, nyoso na monde entier batali yango bazomona. Congolais ozotala. Elonga nazoke lelo ezali kambo ya ndeko na bino bobengaka soki Eliezer Tambwe Mwamba. Eliezer Tambwe Mwamba, Congolais, fungola miso. Bino mona ka toujours tolanda biloko musuka ndeko Eliezer azupesa sango. Sango nini ya malonga ya pesa biso. Nostalgie ya mboka ezotinda bino. Ah, libula wesekei Eliezer akeko filmer. Ah, babomi zongo nene. Ah, président asali l'inauguration. Babomi moto yake ko filmer sima babomi moto. Mais tango bazoboma moto yakoza atazali ko filmer te pour la ni a filmer te tango bazoboma moto bande ko na tomi tuna kate journaliste oyo azali na kati ya Congo soi-disant ba journaliste c'est seulement Eliezer Tambwe Mwamba. Non ayembula ni na kati ya Kisasa abani masolo neta monini ngana ebi na radio lobiko noko tongo etani azola nanga malamu ye moto apesaka ngai ndeko Eliezer pona solola na ye na sala émission apati ya Kisasa ote ba député basali bazola na ndeko Eliezer bandeko nanga bandaki musala na ye azali na esala ki epasi na ebandeli abi na sala mwa musala yo na pesaka pe bandeko nanga masolo tango musala bandi biso to bandi bandeko babandi kolanda ye bato wana pe babia petit loko ezabo biso yonde oza moto na biso tokoki ko utiliser yo oyoki alors tu la ferme au sala mosala ndenge biso toza kolakisa oyoki ngai Eliezer andimi Eliezer akoma ko travailler na gouvernement bandeko biso tondima kaka na retard Eliezer akoma ko travailler na gouvernement Eliezer jamais à dénonçant et le pays est occupé. Bino bolanda kei asali soso akufi. Érosion salemi na nostalgie ya mboka posa omona bandala filmer bandala omoni bandala. Donc Eliezer azali seul journaliste la kati ya Congo. Ba journaliste ya Tene bazalité, ba journaliste ya Raga bazalité, ba journaliste ya télévision nationale bazalité, ba télévision ezali belé na Kinshasa. Oya ya Bemba. Tono ba kutu ya Bemba parce que Bemba zali ko bunda na kati ya Congo ya Kinshasa, ba journaliste ne bazalité. Donc Eliezer aleki ba journaliste nyoso ndeko Sosola. Ndeko Sosola qui est ce petit Eliezer Tambwe Mwamba?
Na ye kofinga ye te, me na ye koyebisa ye. Ndeko na ngai. Soko moni bino botalaka ba vie ebele azana ba vie ebele penza. Banani basimbi YouTube ba communauté otozoloba internationale. Banani basimbi Google ba communauté internationale. Banani basimbi makambo nyonso ba communication sozana ngo ezali communauté internationale. Okomona moto 20 000 abonnés. Abonnés wana na ba Rwandais. Eliezer, la plupart, azo travaillent pour les Rwandais. La plupart ya bato Eliezer za ba Rwandais. Parce que ba Rwandais baza na secret moko boke et entre nous toyokana ezapona bonheur na biso na futur ba na biso. Bino tout bo s'abonner wana. Eliezer kanga mbanga na yo kolobelo côté biso tozo pesa yo kama muki ozolia. Eza lokola kanambe. Président azali wana, il sait bien qu'il est Rwandais. Mais tu la fermes kanambe kolobelo côté nous on sait on va te protéger, on te protège. Quand ça va au Kaba congolais et c'est pour cela il a osé même à l'obake les Congolais, je crois qu'on peut pas changer les Congolais hier changer biso. Ça là yoki likambona ça la nga passe mingi. Non, bato baza oli mbongo. Mbongo na mabele ya biso moko, po mbongo ezo utala na communauté internationale, tezo utala kati ya mabele na biso. Soki bomoni ete Eliezer moto yo sazo sima micro mbango. Kanga zo tambola kana mo partout na kati ya Kinshasa, ezana tina bandeko na ngai. Bososola. Eliezer osaka ba bêtise na yo ba si ba yebise yo wanga no lobi occupation za na Congo te. Olobi occupation ya na Congo te na landaki vidéo na yo parce que yo lobi ba investigation yo ezaka osala ba investigation biso to sala ka investigation mais to lobaka biloba lobate to sala la ka mutu to sala la ka bongo na vidéo na yo les 3 11e mois o wanganaki 2017 o wanganaki lobi occupation eza na Congo te nini na yo sala ki yango aux États-Unis. Et le 2 novembre, le 2 novembre, obi occupation na Congo te. Et les gens ont gagné, aligné gagné concert si un peuple, ba Rwandais ba yebi ce garçon a gagné peuple congolais zali naïve, au komona o ba côté la kabiso parce que ceux qui montaient le 25, aye ba yeko boma biso marche pacifique et senga maki une église catholique, ba yeko boma biso to sali le côté. Nana zo commandé armée Bisengimana. Bisengimana a commandé armée na ba Congolais. Et puis, c'est arrangé que si ça, ce qui ça va pas, nous avons averti bino ba soda. Ba ko tirer bino nyos ba soda Congolais. Boti na mitu na bino. Pla ezali yango wana. Bisengimana yenda zo contrôler armée. Et yo nani comme na yo nani. Eliezer wangani lobi occupation ezali na Congo te. Tandis que les occupations dans le Congo. Il y a une occupation dans le Congo. On critique les États-Unis. Na bandeko bilope tout ça conscience ça la kabiso oza combattre ça la biloko non na kati ko benga batolo kwa batote moto moni motauti pauvreté ay pauvre ay asutu ki na $100 moto abonga to pese $20 akozo po eloko nini ye azali capable ya koteka Congo et les gens azoteka Congo malema bino zo comprendre te ndeko ngai nazali comme nene bo pesa ki ngai ma bini contrat o signé ki na peuple yo signé contrat na banane yo signé contrat na biso peuple ni yo signé na ba contrat peuple rwandais oui tu comprends que o signé contrat na ba rwandais na Kalev tango na zoloba je suis sûr na yebi makambo na zoloba pour ba information utika ke pai na yo moko. Vous comprenez? On signe contrat na Kalev, on signe contrat na Rwandais, on signe contrat na Moïse Katumbi. Yo signe contrat. Na Félix Tshisekedi, on signe contrat. On signe contrat na peuple, on signe contrat na individu congolais le quoi Félix Tshisekedi. Balobi bien moi si na zali rwandaise. Nakanisi papa tiakude auti ko sala mission pona moi si ya Félix Tshisekedi. O signé contrat na bango. Yo signé contrat na peuple congolais.
Bon, le quoi a signé contrat peuple congolais? Peuple congolais a lobby n'a tout na yo boy. Le quoi a signé contrat peuple congolais? Ye peuple congolais a lobby. Ye biso kombo ya solo ya président o ya zana Congo. Kombo na ye nani? Kombo na ye ya solo longola kombo ya Kabila. Kombo na ye nani? Ba lobby le quoi signé contrat na bango benga Kanambe na kombo na ye le quoi ngana benga Hippolyte Kanambe azali Rwandais. Benga ye le quoi yo wangani bande ko botala vidéo ya ce qui a kolongola na YouTube télé 2 novembre 2017 a wangani a lobby nani a occupation ezala Congo te. Lobela peuple a lobby susu olobela peuple ke était Hippolyte Kanambe mandana e sili. Tout ce que vous avez fait, Hippolyte Kanambe, benga isko na point wa balobi, benga na kombo na ye, Kabila, Joseph Kabila. Kombo ya lokuta benga Joseph Kabila, mandana ye esili. Ozomona. Bande ko soki bosi bo signer contrat kuna ba pesa kameko, komeka, ko simba présidente. Simba ministre, Simba bato mususu, meko meka kako Simba présidente. Bana mino so mona Eliezer, alobi occupation ya Congo. Alobi occupation ya Congo te. Atushaka, oko toucher nos sociales, kende na obeta na caméra na tambola partout. Meko toucher président na biso te, poni ni président na biso, to batie wana biso eza Congo tozu Congo na occupation. Eza mayu ya na biso business tozo sala. Yo poza la kati ya na po ondimi kolia mbongo. Ozomona. La plupart de batoualenda qui Eliezer, pour le moment, les combattants va comprendre. Ce sont des Rwandais. Ils ont contrôlé YouTube. Batala makambo Eliezer à lobby. Ce qu'il faut pas na oko sabine to mona ga lobby akei. Ozomona. Tokotala batu yoso bazokende, ba combattre belé ba kende Congo te. So otal o lobby ka obundaka wa boeba. Comme on est na nini na aner. Aner est un aéroport au kota te ezala ba combattre belé na kota ka Congo te, ba kota ka Congo te. Y compris na maman andiwa. Y compris ngai bazo confondre bato musu na lokola ngai na aéroport ya Njili. Tokota ka Congo te. Mais ezala bimagane kwenda vutuka. Est-ce que moko sosola te? Kwenda vutuka azozonga na endenge alingi. Azo distrait peuple bande konanga yabona lobby yo bato bi bale misato o bolanda na mama wandiwa bolanda ngai na bokebi bonso azali manipulateur c'est un escroc so bazo finga biso to bi ba retardé nazo comprendre mindele alors bande konanga c'était danger pour la population. Eliezer azali danger pour na biso. Eliezer alongwe eloko na zaki nango. Eliezer akei na ndako ne mwanda semi. Akenda ko filmer ne mwanda semi. Eliezer, tu n'as rien à foutre na ne mwanda semi. Taba ba makesa bazokufa. Ce sont des kesa. Yo kotika la tena mokili. Yo po kufa. Biso sto kufa. Le 7-8e mois na kasi moto moko te okakite okesa kufi. Marche oyo ne mwanda semi sengaki to soutenir poto to benga na ikoni Hippolyte Kanambe na Congo oyo wapi bobo yaki ko salango y compris na yo. Il fallait ko filmer to simi caméra parce que yo ndem tozala danger ya caméra. Alors que ndako ne mwanda semi ko chiola. To bosa na kapenza to bosa na ne mwanda semi mais yo oko sexane. To bosa na ne mwanda semi yo na likamana ne mwanda semi. Yo utuko finga ne mwanda semi awa mukolo oyo wapi ne mwanda semi mpesa ebisi komo na yeni kanya maboya ko zwa biso seki ne mwanda semi Eliezer olobi nini soki okokino makamote tika ozobomisa bato ne mwanda semi akoki makamote yo Eliezer akoki makambo bandana na quartier pa yokoli na mboka kune pa yokoli bandana na quartier pa yokoli yokoki makambo. Yoko ki makambo te, ne mwanda semi akoki makambo te. Yo sale la Katumbi loko akoki makambo, Katumbi a libéré Congo. Yo sale Katumbi alobi na oke, mboka eza occupé. Félix Tshisekedi asa ebiso mboka eza occupé. Batu na yo, Kalega asa ebiso mboka eza occupé, tango bosolola. Oyi mokolo mfanda ka moko bakanganga yo kamera na basoda moko ya mystique.
obengi na bureau ya Kaleve. Kaleve abi na minute na zolo ba libéré yango. Siko yo nani obenga na bureau ya Kaleve. Alors yo tika ko kipe makamba kesa ya bundu ya Congo eza mbongo te zangi po ne mo ndasema tonga ndako wana. Bino no bikesi ne mo ndasema lega na ba gouvernement. Yo zaki na bazola na ba matezolo yonde ba pesa ki mo privilège. Alors privilège ya no zwaki tika ko wela mpifo. Oke na ndako ane mo ndasemi pona ko tiola ye. Est-ce que ne mo ndasemi azala ba makesa. Oh yo keba ne mo ndasemi na makesa Europe mo bimba batondi na Amerique batondi partout. Yo kasi mbongo ne zangi batonga ndako wana mbongo zangi te babanda ko tonga ko bongisa omoni basoda batiaki basoda wana balingite babongisa ndako wana. Yo ya ko tiola ne mo ndasemi na bongisi ne mo ndasemi biso to défendre ne mo ndasemi na diaspora. La diaspora te défendre ne mo ndasemi. Tu n'as rien à faire, tu n'as rien à dire. Kende ko sona ba matezolo, kende ko sona ba zola ndengo sala ba biloko na bino kwa. E me keba na yo ko kene nanda ko kene mo no zo banga banga. O mi continue déjà nda ko wana ti. Tala ba masasi, il fallait que nous filmer les 3 semaines wana. Il fallait filmer sur un journaliste, il y a une investigation à solo. Ah bande ko tala ba soda oyo ba telemeli ne mo ndasemi. Bazana kati mama bana kati basi azemi batu ya ne ba mibange bazana kati awa talabo osala ki ngote pona nini Eliezer bande kwa sala makambo batinda kaye asala aloba kama loba oyo batiela kaye na monoko akoyi ko bouger te surtout so etali makambo politique bo bana kotala ba video na yenyoso boko comprendre makambo mama ndi wazoloba soki ngala kosi yaloba oseki biso oseki ne mwandasemi oseki tata na yo tata oyo lelo ne mwandasemi ifalala na mbeto na ye ifalaza na kimia pona yo Eliezer pona bakoko na yo azako bunda pona biso yozo yako tiola ye okende iteke opo filmer tala to bosani ne mwandasemi ba makesa bazokufa biso to yebi yo to sali saka bango o contribuer à combien osala ki kaka boetango ne mwandasemi abuki prison abimi Olobi ote ba emission pezo ba nini information asire pa ne mwana sema ali potini Kaleve bakende omoni ba jia mike keba na bakesa po kesa asosoloka na bon na nini na bongo na motema te to yamba ali kampampa mate bino ka bo panisa ne mwana sema kufi alors yona ba matezolo boza molongo moko to yebio salela makambo na ya Kaleve tika ko toucher pa ya kaka pour ne mo ndasemi azana bana na ya terrible yoka ba makesa ozoka ba makesa ngai moko na za kesa ya bululi ya Congo soki yo luki ozo tikate omone okota na lupango wana ozo banga me ba soda balingite yo bakota na lupango me yo koti na lupango wana ya bululi ya Congo et pas ya grand maître tata ya boye na age na ye ifalala la pongi aroflaka kitoko me tata azana ndenge mususu azo vivre sikoyo ozo ya kochola po ezola la pongi ozolia mabumu na fufa moto ndenge mesana pona koseka tata oyo mwana omi bebi omoni mbongo nele badiko ozimaki osaki pacte na diable ndenge kanambe asali pacte omoni sikonde bokomi keu kengele bozoka kolala te bandeko na ngai to ebisaki bino boye kaka lokola bakusu bali Eliezer kusu aza kolabo bila ne mo na sema sanga na parlement ouvertement abomba na kati kusu aza kolabo bondima kite bomoni bino moko le seti avant le seti batine kusu keno tele matemi na matezolo na bazola na bana ya ne mo na sema lokwa basangana kena ko tele na ne mo na sema kusu atelemi mosengo asengi marche et comme il est 21 kusu atelemi lisusu yo ne mo na sema yone mwana semi kusu oyo auti na bundu ya Congo azui mateya tala mbongo elangwisi ayebi atani ya koteya bana na yete ya kotelema ne mwana semi po akeko atike bokoko akeko simba bakisi sikoyo ya mindele ebe autre tazolo bakeo mindele ndi babebi sabiso bakeko simba kisi na bango yengolo bani bondima kitelelo tozali wape tolobi otsaki tolobi ne mwana semi bokolo bateleme ne mwana semi akeko telema siko mosengo lisusu asemeli ba chrétien alobi nalingi donc mosengo okeba
ezanga ete ba video eza na ba YouTube botala kaka ye kuswe siko to lo banini ta bala bangi na bino aza moto te aza collabore na benemi bazuye bakamati batie babite ye ne fumu kimbao ese ba kongole bozo sosola na ebe te bola ye bango cousin tala mwisi ezali kala mingi te alors bande ko na ngai na ko likambo zaki ya lelo e akili kambo ya Eliezer ezali kambo Eliezer et puis na lingina ye sabino likambo suka ete botala gouvernement asaleli batuna ye ba chapeau ya rouge be charpe ya rouge po ba kokana na ba makesa ya bunudi ya Congo totango likambo soki ezali balati rouge bino okasa ba makesa ande konanga na websa bino eloko moko kesa e vrai kesa ya bundaka ayi bakate kesa akte yango moneki ne mona sema sele boza la sima ya ba makesa ozotuna soki bazaba toto nyama baki bato kasi kesa bundaka te ezande ba esprit ezako bunda yo moneka kesa azotambola po atosi mibeko ya bakoko wana kesa bundaka te okomona motalati rouge ya kosala mabe obio ba kesa bundu ya kongo te kesa asala bongo te kesa za moto ya bosembo ayebi tina ya bosembo ya bilamba kaka te ti ya kati poza la bien poza la malamu ayebi tina nango yango wana bandeko makambo Eliezer azoloba kesa bakufi oui e wana etali ete apesa contribution moko te pona makesa asala eloko moko te pona makesa ye ayebi makesa te azape kesa bundu ya kongo te alingaka pe bundu ya kongo te so omonaki mwa bainterview wana ezalaki bazola bamasa na ye moto batindaki asala yango na ntango wana yango batushe babikende siko kolakisa matiti ndenge ekoma na ndako matiti ifo koma moto azali te ifo matiti ekoma soki toyebisi yo ete libération lelo tala Eliezer so tobi ndako ya nemwana seme tongama na mokolo moko ekotongama na 24 ndako wana ekosila ndako wana ekosila 24 oyebi charge ni nemwana seme azalaki nango oyiba mama nini bazolela batata nini bazolela oyo ye azalaki kosalisa ayebi bango te me bato bazali na pasi mibali na bango bakufa alors tala okotani na ndako kaka ndako wana bayi bato bakotaka te me yo okoti matiti ekoli oyebi ya solo yo ne mwana semi aza na bana ebele aza na bana oyo baza kutu bamilliardaire ona miniti bakoki kosala bandako wana mais gouvernement alingi bato wana babongisa ndako te alingi basala eloko te yo siko ozoya kotiola babosani nde mwana tena bosani nde mwana semi yo nde bosani nde mwana semi po osekaki ye tofinaki ye alors keba na yo soki ozocontinue nakazi okontinue kotia makambo ya nde mwana semi na monoko na yo investigation avant ça l'investigation il fallait yo so un vrai journaliste d'investigation il fallait ça l'investigation banani balobelaka ne mona semi bula eza ndenge nini diaspora ndenge nini diaspora osola ba ndeko ba Rwandais et puis yo nani o commander so que pas pédiatre congolais to que pas gynécologue to que yo nani so commander diaspora bon ce qui botia kata un cas ta so kana ibitumba Eliezer ozala kité ozala kité ozala kite tika ko luka ka na yo toke pa to so ba biloko pa bande ko na biso to yebisa biso to so ba biloko ntenge to lingi ba yebisi so pondu ezali pondu ezali ya kobeba yo lingi biso to so ba pondu pa ba congolais ba otekela biso pondu wapi oyo bazako ba manipuler bango to yebe pa to so ba pondu na biso yo kotina biso to so ba pondu toyele pa to kele hôpital na biso nana biso ba gynécologue tani wana ba pédiatre wana baza sima na yote bato baza sima Moïse Katumbi bino so mulongo mo biso to kende po ba ko tika ba tika biso ya malembe bandeko toza oke malembe na lembe pembeni ya suka na biso ndelo ezala kaka na lobela ndeko Eliezer Tambwe oka bien Eliezer Tambwe oyo wapi azali kosaka na conscience ya ba congolais oyo wapi congolais azali congolais azokanisa za ndeko kasi aza ndeko te susi na yo ezali wapi susi na yo ezali wapi
Petit, il faut doser. Yoza moano ali ya kaka bisika nyonso. Biso za bato normal. Toza obunda po na Congo. Eliezer, yo na ba beta yo te. Na ba soda ba beta yo zazate. Eliezer yo ba nyokolo ko linga osala to ko sala montage yo ba beti Eliezer. Po luka bez. Bez no etondi. Ba Rwanda ba tondi. YouTube ezana bango, ya ba collabo, ya ba nani multinational bango wana bande ko na soki lelo ba bi ba sopelo YouTube. Ba tela ta 100,000 personnes ba ko sala ngo. Bango ne ba simbi yango. Bozo comprendre nga bande ko na ngai. Bango nde ba manipulaka YouTube. Bango nde ba manipulaka makamunyoso oyo ezali media. Balingi ko matisa ba matiso balingi ko kitiso ba kitisio. Balingi ko seka ba sekio. Mais Eliezer awangani alobi occupation ezana Congo te. Et là on na kebisio et plutôt kebisio tika ko toucher ne mwanda semi. Ko tiola ete. Ozana susi moko te. Olobi mingi toyokiyo. Amakesa so ba okufa. Ba ebitina bazokufa. Baza lokola yote. Oki makesa kufa ke osenga mbongo na gouvernement akufi azongi na mokili ya molimo nga mama ndi wango ngana koka na zongi yope ngongano yokoka moko zonga na ndenge mabe zonga na ndenge mabe okome bisika bakoma to mon ndenge batindi yo kende ko ne bande mona simi kende ko filmer soko kokima kamote tika na yo grand maître ko kamamote nani yo nani Eliezer tala caméra ko sabiso te bato bazo bengisa ka ne so ba bengisa en Europe na yona bango boaka ndenge moto ebibino mais kala mingi te c'est pas au mati avion pour la première fois que yo apeso eko sutukisa yo mais ba combattant ba miso na bango c'est pas na yo pour to souffrir mingi kasi ba congolais bazomona pasi yozo seka bande ko nga eloko moko ya malonga ya lobakana bon bana ko analyser le pays est occupé azo oze ko lobake pays est occupé. Bon, dans la vidéo, il y a le 2 novembre. Ba combattant belé ba kenige Congo te pona ba zoba oyo ya baronde batondi wana. Ya wanga ya lobite. Ba congolais ne gouvernement oyo aoke likolo po ezana loi ba ebisaki. Kasi ndeko Eliezer kuna na studio botala soki ndenge nini eza kuna position na studio na ebite ngongani ngana tikali na minute ngana tikali na ngo pona koyeba ndenge nini nakoyi ko 6 émission na ngai soki natikala combien de minutes na studio botale na ngai soki natikala combien de minutes asinde ko Eliezer nazali ko kebisa yo pona makambo ya ne monda semi Eliezer yeba ite ndege mokola kufaka abosa na ite apumbwa